Mbote mingi na bino bandeko balandi ya Jomac Show na ebite soki son eza koleka kuna mais en tout cas soki son ezoleka te bosalanga signe ya bolimbisi na balandaka biso na YouTube bati ya YouTube en tout cas soki parti oyo eza na son te bon bato bakota kuna bakosalanga signe que eza na son te comme ça na ko peut-être kolongola micro parce que oh, ouais. Bon, on a moni papa Masaidi Aligador, Masaidi Alidor à côté on a ceux qui sont allés, ça m'a signe peut-être normalement on a retard. On a moni maman Sandrine à côté on a ceux qui sont allés, ça m'a signe rapidement pour na longola micro, on a moni peut-être micro ça bien été. Donc, on a dosé le temps, bon, on est dans le lobby. Bateau ya YouTube, Bakolandango, et vous allez direct. Ah ouais, ils ont direct. Donc, moi, Tamoro, ils ont pour confirmer, bateau ya. Faut parler, faut comment? Là, on a un thème, comment? Ceux qui sont les alliés, vous commis qui sont les alliés. Bolim, mais c'est peut-être si vous commis, sont les alliés. Ok, c'est bon. Alors, bolimbi si na tamoro ya na bato ba Holanda na YouTube tamoro eza dia parce que eza en direct na YouTube na moni wana mama Niki Nanga oui bonjour bonne année son eza très bien ok merci bonjour et bonne année na yope mama ni tous ensemble. Tu beta moi ma solo moko awa eza vraiment intéressant ma solo moko intéressant oyo bakolanda yango après bozala patience parce que yango wana choisir na beta ma solo boye parce que moyen ya koédite ya kokotisala banani tout ça ezwaka mwa ta mwa mingi parce que baza masolo tokobeta awa eza bamasolo moko esengi mpena te fo ezala mpena na mwa temps nakanisi boute kolanda video moko na tiaki wana na video na tiaki wana en tout cas topesaki explication comment ndenge nini chargé de mission ya 3 égale à 1 nkamba mabise asalaka bakuna ye banda kobundisa tout ça et yango tokosolola mpe lisusu na maloba oyo elobama na gikongo ezalaka mana mateka kala simakala diaka donc makambo ezalaka liboso ma oyo mazalaka liboso ekozala lisusu bon nayebi te so balobela yango ndenge wana ntango papa alobaka kozalaka mingi na gikongo mana mateka kala simakala donc maye oyo ezalaka ekozala lisusu alors et puis likambo yake nakolongola eloko ya motuya era kopesa yango na libota oyo kobotela yango mbuma tokobeta masolo wana tokolobela mwa makambo mosusu ya mike mike na komelange mwa makambo ebele parce que mwa temps mpe eleki mingi tobeti mpena bamasolo direct boye te nakanisi lelo moto nyonso azomona makambo nini oyo ndenge ezolekela na kati ya mboka na biso to na kati ya Afrique bamakambo ezoleka mingi eza kointerpele bango mingi mpe eza nango kointerpele bango te mais oyo nyonso azaki mbangiste ayebi ke makambo ezoleka biso bakimbangiste toza responsable nango mbala mosusu ta mosusu makambo nalobaka bokomona ekosalama esalamaka eza nango te ke opo namonaki yango na vision ou bien eza na eloko moko boye bien nazwaki mpeve moko boye tusa te même yo mpe soki mpena ozo reconnaître ke bapapa wana misato bazali banzambe donc oza na chance ya koyeba nini ekosalama simplement comme ça soki oza ko reconnaître que bapapa misato penza baza banzambe donc chance ezali ke
ozali na facilité ya koyeba nini penza ekosalama na monde na mokili oyo to na pa ya bakimbangisi na ndeni parce que bapapa wana misato bapesaki biso bainstruction moko boye e papa ya suka avant akende alobi natikeli bino mibeko yango oyo soki bolingi bosala boye fo bolingi bomona boye fo bosala boye papa Diangenda asali pe testament na ye le 2 janvier apesi pe instruction alobi soki tozala susu te botuna te papa alobaki nini likambo ya secret eza te alobi yango na polele boye pena botuna te ke papa avatika biso papa alobaki nini est ce que ezalaki na likambo moko ya secret wana ke o likambo moko ya monene o to boye tout ça po to se préoccuper nango papa abi botuna na bino te bolingo mibeko misala makambo misato oyo soki to néglige yango pasi na bino ekosila te alors soki sikoyo to néglige makambo wana misato est ce que soki moto alobi ke likambo boye ekobonga te est ce que moto wana afaza na magie non mais atali kaka na makambo oyo banzambe balakaki et tozosala le contraire nango donc mbala moko ozwi réponse makambo yango ezani bolingo mibeko misala makambo misato oyo soki bonéglige yango mpasi kosila te e papa asuka ayebisi bana na ye afani na bango nakoloba peut-être ba 5 heures du temps 5 heures du temps azoloba nango makambo parmi makambo azoloba wana biso ozalaki na kati te bango moko bayebisi biso basala batémoignage wana ke papa aloba makambo ebele papa Charles asala interview toyoka papa Paul aloba papa Simoki angani ke papa aloba makambo ebele etali biso mais oyo penza evandaki penza na nini ezali ke bozala lokola bapoale ya mbwa ndenge bozali awa mutu moko tako kosala likambo na ye so boyokani te kozala bapoale ya mbwa elalaka nzela moko elamukelaka mpe nzela moko soki olalisi boye elali olamusi boye elamuki nzela moko ozomona bozala na koyokana soki bozwi likambo boyokani bopesi na bambuta bapesi na banini sikoyo bapapa baza te totikali tosali ndenge tolingi eske boza sir mpenza ke makambo ekozala malamu réponse eza ke ekozala malamu te réponse yango wana ke ekozala nango malamu te parce que bainstruction oza nano na besoin te kosala nanu beko te obi ozela nzembo moko bauti ozwa sika te oza na besoin kozela biloko wana te nzembo moko ebimi sika te likambo ya sika eza te likambo ya sika eza te donc oyo ezosalama sikoyo lelo na mboka na biso na Afrique parce que papa Fumalongo alobaki babiloko nyonso eza na internet na tya ba extrait wana nyonso papa Fumalongo alobi tala ndenge mboka oyo Congo Zaire ekomi alobi bato mwindu nyonso baza kozela oyo ekobimela na Zaire Congo ezali Congo Angola Congo Brazzaville Congo Kinshasa na centre wana na kati pena na kati Congo Kinshasa oyo ekobimela wana ekopanzana partout ozomona parce que bato mwindu nyonso bazozela et papa na maloba na bakisi bakoya kobeta porte epai na yo kimbangiste ozomona bakoya kobeta porte bolimbisi tosi tosenga bolimbisi oyo nyonso efalaki tosala tosi mais sikoyo botala depuis 2002 ti lelo retard otozozo suka na retard mais bato bazobeta maboko bazali suka na retard nde na yobi bato mosusu selon bato mosusu
oh makambo wana ya séparation bango baza na câble na bango biso pe toza na ngambo na biso bato na bato baza na ndenge na bango te ngana namona te mutu ndaku ezobeta mbula ezobeta ndaku ezotanga asali 2 ans ayima kaka nzambe mbula bandeko bosenga na mabondeli so ake na paroisse en tout cas bandeko pena botyanga na mabondeli na bana koreki en tout cas boyedenga na bapriere parce que babinini kaka mikolo ndako kuna mwaye te nazosomba mokolo na kutu bakiti nasombaki ebebi awa mpo bamabaya surtout mabaya mikolo basala mosu malamu te mbula ezobebisaka biloko na ndako pena mwaye te ndako ezotanga mwaye te mpenza naza na problème ndako ezokotanga mpo nani en tout cas yango na bo edenga mabondeli boti edenga mpo nzambe akitisa ata mwa mbula mwa ndambo mpo ndako ezotanga sikoyo bandeko ndako ezotanga oza na mpenza mabondeli mais mpo anini okobambaka te problème eza kobamba te problème ezali parce que kobamba eza mosala ebele te eza kaka fo totya mabondeli mpo nzambe mpo soki mbula ebeti nango te basali mpe deba asali mpe deba na moto yo ozoloba nga na bamba mbula kaka moto ya na problème soki mbula ebeti nango te mai mpe kokita nango te na kati ya ndako biloko mpe ekobeba te yango na makambo biso bato mbangese bamisusu bato nyonso te bamisusu bazosala soko mpo anini bokoloba yo mpona obetaka ase te na makambo wana kaka séparation basekwa parce que kuna nde place problème eza kuna nde place problème eza soki lelo toza ndenge toza kuna nde place problème ezali soki lelo tozomona bamboka na biso tozomona bamindele ti lelo bamindele balinga likambo wana entre parenthèses parce que inspiration moko eye nabeta seta likambo oyo tokaka mama na plateau de bateke zeko ezalaka na 40e anniversaire ya koreki bielo moko boye papa Charles azalaka nani kuna na bana plateau na koreki bakendaka kuna tokaka mama Pauline alobaka yango naza mpe na video oyo ye moko papa alobaka yango colonisation wana oyo ekoya papa Simoki Angani pa alobanga papa Simoki Angani nazobanga colonisation wana ya 300 ans papa Liangenda alobaki soki to rate kaka oyo colonisation ezoya 300 ans oh la colonisation la plus catastrophique mama Pauline na plateau ayebisi bana plateau video na chawa na ezali alobi papa alobaki na biso colonisation na oyo ezaki mindele bakozonga awa ke soki meme safu ya nzete ekwei safu eteli ndenge basafu nzete asafu azwaki exemple wana ekwei sikoyo kolokota te soko lokoti fimbu likasa lokota mais safu kolokota te donc forme akolobaki bamindele bakotambusa biso pene na makambo nyonso ozoka ma Pauline alobi yango papa aloba na bango na ndimi te ma Pauline azoloba bongo atalaki video parce que omoni bato na Afrique normalement bakassette akala rarement bato batalaka surtout ke ndenge mpe technologie change bato bakomo basede bakassette akala bato batalaka pena rare alors biso kaka tozwa mosala wana ya kozwa ba DVD biloko oyo akala tozokotya yango epuis tozokotisa nde na internet nde na baextrait wana na ezali kuna na kati wana na tya baextrait wana place papa azoloba colonisation wana nouvelle colonisation wana ekoya soki totosi te 300 ans la colonisation la plus catastrophique papa Simoki Angani pa alobi yango papa Simoki Angani alobi ni abi papa Simoki Angani alobi ni abi botika kokabola biso yaki na centre leke alobi lere wana azopesa conseil na bakimbangisi abi soki bolobi kaka ngai abi bandeko nanga na poto bazomona pasi soki bolobi ngai kaka wana tobebisi omoni papa bopesa likambo na ye omoni papa bopesa likambo na abi parce que tozobanga bowumbu 300 ans wana ya bowumbu zoka papa Liangenda alobi yango papa Simoki Angani mpe alobi yango mais
biso tozwi voiture nzela oyo komema biso boye yango oyo tokende kobima omoni soko tokende na autoroute yo ozokende Bruxelles bio ozokende na Allemagne autoroute wana ezalaka soki 140 yango oyo fokende boye puis okesala sortie na veni soki Mozambique soki nini bobimelaka na sortie wana ezalaka soki Mozambique 32 sikoyo yo ozokende na sens contraire bato baloba tala bozokende na sens contraire oyo nzela bozokende nde kote ya frontière ya Italie bino na botika bilo wana litoza na nzambe mon cher ozotika botika makambo wana to wana nzambe tokokende kaka boye nzela wana nzela ya kosala tokokende na Allemagne nzela yango oyo ya sens oyo bino bozokende na nzela mosusu bapapa balobi yango y compris papa Simon Kiangani papa toyoki témoignage ya Mapoline toyoki papa na ezala video soki totosi te bowumbu wana ekozonga lisusu oyo eleki kutu catastrophique oyo atie tembe video ezali na tia extrait na mwa mikuse bokomona yango na WhatsApp na tindeli na WhatsApp na salaka extrait na moke wana kaka tindeli na WhatsApp eyali na YouTube oyo eleki donc catastrophique la colonisation la plus catastrophique moni soki totosi te siko mutuna yango oyo place ozali ofai na mutuna yango eske biso bakimbangise totosaki to tozotosa maloba papa yangeni réponse ezali totosa te réponse ezali bakimbangiso babimi sika bakimbangisa sika bango bazosala plus campagne yake ye moka wana 1921 ye moka oyo naisha bato bamanipulaka bato balamonga moke mais bato basalaka siko vraie campagne bango nde bakomaka mingi omoni bato bamanipulaka bato balaka moke kaka moke oke bakobimisa likambo balobi bo lelo likambo epi neti idéologie ya makambo ya résolution okomona architecte nango azaka motu moko papa Nzingaron ye wana nde architecte ya makambo ya résolution motu moko ta lelo ndenge ezwa bato ezalaka kaka coup clair babandi yango ezwa kwa neti komeka bo tobongisa na biso après mais tosala kaka boye mpona kosala boye sikoyo ekei ta lelo 17 ans yango moni bato oyo mosusu azokoma mpe na Facebook ndenge ezalaka leloko telema bato mpe bakomi kokola na bango mbango na biloko ya bapoto oyo bato bazokolia ozolia omona mutu mwana botana eka alobi awa otala mama otali mama bo surtout ba mama ndumba lati liputa albeti maputa mibale tanga zoya boye mama etikala tikala ekiti omwana mso age na ye eza katikati na oya yo oli mama wana zokai mama atemi atikili ekiti okotala nzoka nde so nsele pena so nsele 16 ans kaka 17 ans kaka 18 ans kaka so nsele me omona tala nzoto ye pe na fa na ordinateur yo bina ba oyo ala barosa pe ba commentaire azape na likambo koloba ozomona azape na likambo koloba aboko yekola ye azulika na katikati ingeta biso yeyo biso bana jeteki bana papa Simo Kimbangu Kiangani bino kuna bolonga biso kuna mususu abeti ni na yaba surveillant ye wana dongo zomona oyo mona kaka mama wana zomona kaka mama wana kaka boye aza na ye mwana muke tangu papa Fumalongwa azalaki na 92 wana azalaki na mokili te azalaki na mokili te siko bato oyo bayebi makambo bafanda nye baloba te ozomona siko oyo bawutiwuti wana bayaka ale baenvahir terrain siko bato meme bayebi makambo babeta so masolele bakomotalaka ozomotalaka toza na kati ya lingomba oyo meme na poto wana nesi na Belgique wana bato lokola bamama Selipa avanda na mama Mwilu mama wana lelo aza en vie afetaki 80e anniversaire na ye mama Selipa aza muto afanda na mama Mwilu tango papa Fumalongwa asali accident mama wana amona mama Mwilu lere azoya eza teke ya vision parce que bino baone tono babokuta milelo bokwala amona ke na vision te
boye penza awuti nkamba aye kotala mwana na ye papa de ngenda sala accident mama na masolo mama mula zo yebisa ye mais lelo ba mama na lemso na ba poto kuno mona azali kamba loba te parce que mona moko 16 ans azaka na kamba loba ya sa mona ke makamla internet si ba yebisa ki ye mdana kamba loba azali kamba loba o mona mona chete kilo wala mta yembisaka dunga sa yemba kamnyos lelo to komi ndenge to komi bato bazosala bacampagne mo bato balingi soko yeba na likambo te oyeba te ya yebi yango mo to omeka kosala mo efort osala moke bomona ne fils ke maloba oyo bapapa baloba ke yango nde kosalama soki totosi te 300 ans ya bombo lelo botala makambo ezosalama lelo botala baaméricain sikoyo fo batinda batroupe ekende na Gabon kuna bazozela bato mosusu bazomona kwa neti bamérike bakoya bazosepela banini tout ça or toyebi te politique eza eloko bapoliticien baza très dangereux bapoliticien po na kati ya politike na yango baintérêt ozomona politike ezalaka baintérêt soki Donald Trump ayebi ke aza na intérêt kuna akoya eloko ya kosala aza na besoin ya bavie ya bato te aza na besoin ya bino parce que bino bakongole moto baka kitoko bino bosambelaka mingi po aprotéger jamais ye eza baintérêt na ye soki ke bakotikila bango moto ya kotikila bango nzela bango batya maboko bakontrole parti wana ya richesse wana po ebakisa mwa richesse na bango mutu wana bakosala nyonso basakrifie même milimo même banzoto ya bato milimo ya bato bakufa na bango bakosala ke basakrifie bino po biso tolaka na foi te mutu mwindu surtout kondima to wana kondima te foi oyo ke ozobundela mpona mabele na yo to wana ngo te même kutoka balakisi yo munduki te balobi yo bandimili yo kaka bo ochange maloba batlakisi yo kutu munduki te toza lokola barabe te barabe bayebi valeur ya mabele mamboka na bango bayebi yango omoni bato lokola baaméricain bake kuna na mboka ya barabe bazokoka eloko te mpo na nini parce que bato wana bayebi valeur ya mabele ya mboka bazokodefendre yango baaméricain bana batechnologie bakomona meme ngungi ndenge balobi batindi 80 parce que babiso bongona oyo eza polémique ya lokuta batinda bakoka te eza makambo ya solo olandi yango awa na CNN ozomona barba wana aza correspondante ya Pentagone kuna na Maison Blanche ozomona mwana mwasi wana barba oyo mingi bomoi na foto wana clip wana batebele bamoni yango donc ye azalaka na Pentagone naza attaché sikoyo kuna na Maison Blanche rapport na ye ezali George Bush vi badésordre oyo eza kuna bazokosaka oyo mpona baprotege baaméricain oyo baza kuna non oyo eza lokuta soko balingi baprotege baaméricain wana bakotinda kaka avion civil bayango bakotinda kuti bamilitaire te bakotinda kaka avion mpo bayebi na bango ke parce que siya aza na bamboka nyonso soko omoni makambo ekomi niveau ekomi boye parce que basiya ya basiya baaméricain basi bayebi ndenge nini makambo wana ekosuka bayebi makambo nyonso na détail basi baplanifie mpeke nini na nini na nini na nini fo esalama nini na nini na nini fo ya bien ya kosala bayebi na bango soki balingi baelimine soki kabila soki mpe nani basi bayebi na bashema na ye na makambo nyonso asasali parce que siya infiltra bakote na nyonso bato mingi baza mona oyo business aza moto business te aza siya bafutaka ye mosala asalaka kuna yango wana ntango babomi moto na biso oyo osala malere babomi ye bato bayebaki plan wana 5 ans passé ezalaki siya balandelaki ye mobimba donc balandelaki mobimba ntango baye koconfirme baye kopesa rapport na Washington balobi ke toza na ide esika moto wana azali mais tolingi tozala pena vrai sire batindi basatellite likolo ezozwa bafoto bakangi foto baza na kapasité ya koyeba molai ya ye wana moto na biso wana
batali elili na ye bamesure elili bamesure molai na ye basali bamathématique baye komona ke oyo eza mpena molai na ye baconfirme molai na ye bazolinga bazwa par exemple baempreinte mais lupango wana esika bazali kobombama wana soki neti baconstate ke soki bana bazobeta bale na balabala bale kotakata lupango wana jamais bakozongisa bale wana bakoprefere bapesa bango mbongo bosomba bale mosusu bakozongisa bale bakopesa bango bale wana te parce que bayebaki deja ndenge basiyana batravaille mais baye kokanga bango na satellite moto oyo azalaki kosolola oyo azalaki ke soki azozwa masolo awa azokende soki oyo soki ye jwang asali kasete ake kobimisa ale kombo na ye ezalaki kombo wana sikoyo ezalaki parce que baaméricain baa na base na bango baza na prison na bango kuna na Kiba sikoyo batortire moko ya bato na ye nde aya kobimisa kombo moko boye sikoyo kombo wana sikoyo ale batie yango na kati ya système na bango ya kokapte masolo ndenge bakaptaka kaka lere bayoka kombo naka pa ale balandisi sikoyo appel wana oyo ezalaki na mutu oyo azalaki lokola agent ya ye mutu na biso wana soki azwi masolo mpa na ye mutu na biso ake nango kuna sikoyo aza kosala bosoko azwi mpona aza kosomba telefone mikolo nyonso sim akozwa yango abimi na bamboka na biso neti na baafrike kuna foke lokwa akota kazangulu kuna nde akebengela abengi soko asilisi alongoli yango abwaki mais lere kombo naka bayoki balandeli na basatelite bayebi ke ezowuta awa satellite wana efilme ye tina ndenge akendaka ye kokota tina kati ya lupango wana voilà comment ndenge bayebaki donc ezalaki lokola mwa entre parenthèse mwa kolobaki bato wana bayebi biso mobimba bayebi mpe awa richesse boye ezali awa richesse boye ezali awa tokosala nango nini soko boyokaka ngo batili 80 wana ezali na technologie bazala kutu te mpe biso bakanisaka o soki guerre fo bato bakende batiaka basoda bazobetela masage wana baguerre akala bapesi bango bavion bapesi bango technologie bapesi bango nyonso soko balingi bazwa ye lokola mwana mpuku boye bakozwa ye soko balingi bazwa meme nzinzi oyo balobi tokotyela bino makapu bakozala mokonzi na bino bakozwa ye kaka wana batie wana zala likambo koloba te sikoyo réponse to espoir mboka nzambe bakokoka te mboka Simon Kimbangu sikoyo yo eske yo Kimbangu so sali Simon Kimbangu esengo to ozopesa ye kanda po ya sala makambo oyo yo oza nango posa na moment oyo mboka na Kongo ya lokola yango moni même na koloba neti nkamba ndenge wana eloko eza na contrôle ya kamba eza su te ngaba ozopesa bino naza na besoin koyeba yango na bamagie te talaka nde makambo ezosalama to na contrôle eloko te or biso nde moto linga tozala na contrôle ya nyonso biso bakimbangisi toza na contre chadere ake na nkamba ameki ezosimbaka kaka te oyo soki moto na biso nani oyo soki namonaki foto moko ezotambala na internet awa foto wana oyo soki oyo nani mongolo wana nani oyo azosala makambo oyo nani oyo corrompi oyo nanga soki nanga foto moko sikoyo bato bazotambusa na internet wana ete soki ya kala soki mpe ya sika akangami foto na papa Simoki Yangani ozomona nayebi te eza ya kala eza ya sika babiso bakomi wana ko eza ya sika boye na boye tusa awuti kuna lere bato bazozela baresultat yake kuna sikoyo bato wana sikoyo bazoya kobombama babebisi telema sikoyo bazoya kobombama boprotege biso parce que tokoka ondire mwa kisi moko eyakwa neti ozokende bitumba moko bo sikoyo olingi okende kanisa nzoto mpa nganga bongo na kopesa banini oyo sikoyo nani nganga okanisa nzoto sikoyo nganga fo aza na puissance ozomona nganga fo aza na puissance ozomona fo nganga aza na puissance ozomona neti moto akabobosanga ma ya nkamba bon nakopesa baresultat mais fo nazala ma ya nkamba mais fo aza na puissance ozomona neti solo moko garçon wana eya makambo solo garçon wana oyo bato bakondima wana donc aza na nani na kati ya bible na ye bafoto bapapa atanda bafoto bapapa na luketu atambolaka na mabele nkamba akanga na luketu donc babiloko ande wana sikoyo abelisaki mwana kota hôpital sikoyo kati hôpital wana amemi ma ya nkamba tout ça monaka lokwa éclairage ezali mwinda tout ça bo akotya ma ya nkamba partout alors sikoyo kurele ekatani
Moi, nazalaki maladi bakasi bena kure katani. Hier la prière pour la moi azui ma maya kamba do bois kana kata sal news do bois. Ko ba kino ne ba mutuma nana ngo bois ba foma ya. Ba bois la bangia la bombe mulani. Nana ngo bois ba foma ya. Siko ye omoni ko ndima muto donc siko tanga zo bois kana zo mula be ko dominer o lingoli ngate peut-être mutuma ma be wala o chaima. Siko zo mula ke salité. Ozomona. Po eloko yozo eloko esala ke eloko esala parce que tout le monde qui colore sur lui même soyi aboaka na mabele azui mabele wana atie na misu ya mutu mutu amoni aise ke sokola na mai wana asokoli ozomona kondima na yo eza très important siko kondima ngo wana ekosala tango nzambe aza na esengo na yo siko biso totie espoir ke bango bakoya pa na biso mboka simo kimbangu bamindele bakokona siko tozosala nini question ezali eske tozopesa simo kimbangu esengo lelo bapapa batali pena babia toa fier na bana biso bakimbangisi parce que papa mfuma longo leka akenaka na ngola alobaka pai nyonso bakimbangisi bazali extrait wana ezali pai nyonso bakimbangisi bazali na yoki azosolola na bakonzi ya leta ya gouvernement ngolais extrait wana ezali alobi pai nyonso bakimbangisi bazali likambo mabe toyokaka te toza fier tout ça boye na boye tout ça mon lelo est-ce que papa akobeta tolo wana ya ndenge wana ntango tozala bamabise tozala bakatembo tozala bato ya ndenge na ndenge bapapa matondo mbiyei bamisusu obebisa joma obebisa masolo yo otika papa katembo te papa matondo mbiyei joma obebisa masolo obebisa masolo ozomona obebisa masolo ozomona donc bato wana sikoyo baye ntango baye sangisa ezoyeba na su te sikoyo oza espoir nini oyo kozala nango olobake naza na espoir ke simo kimbangu akosala lelo mindele bakomi kosalela biso réunion basali réunion conseil de sécurité efani mpona totala makambo ya kuna balingi baya kotya sikoyo maboko lion aza na nzala sikoyo bafunguli lion akota bolobi ke misuni ya lion totya eza kuna me na kati wana sikoyo bosangisi na bana baza kuna sikoyo bana baza na kati bana pe baza na kati tusa bofunguli lion akotaka elia oza siri ke lion akokota kuna akendeka kozwa misuni na ye ubie soki misuni esili alie mpe na baoyo baza wana pembeni sikoyo balion bazotala sikoyo makambo ya Congo balion bazotala makambo ya Congo meme totie espoir na biso eloko ekostope bango sikoyo tokomi tozela mboka Simon Kimbangu sikoyo ntango tozongeli ye Simon Kimbangu eske tosali makambo oyo ekosala ke Simon Kimbangu aza na esengo na biso réponse eza non omoni yango wana bangole baboyaki balobi tolingi makambo wana ya baséparation awa te meme na gouvernement ngola bifo boyokana boyoki mabise na interview ya mabise ake badémarche wana chargé de mission ye bamission lega ya ndenge wana chargé de mission depuis 2002 chargé de mission mabise ake na ngola tanga komi na ngola alobi bakozwa basali tout ça badémarche ça esimbi te bayebisi ye moko na interview na ye wana balobi na ye bango bazoloba na biso ke bango gouvernement na biso boyokana biso lobi te tokoyokana te parce que ozomona bozotala nano bato ya leta basenga bino sikoyo bato ya mokili bakoma kosenga bino koyokana ozomona bato ya mokili bakomi kosenga bino koyokana bino lobi te tokoyokana te ale boyebisanga ke Simon Kimbangu aza na esengo Simon Kimbangu aza na esengo na makambo tozomona ezosalama lelo oyo papa Diangenda abetelaki biso lisolo ya magorodo abeteli biso lisolo ya Momeli Masanga oyo atumbaki zamba so bolandi bie bamessage ya papa ezotourne entre oyo bamessage mingi ebele eza na internet wana oyo yebani oyo eza populaire ezotourne entre 90
il y a rare dans 80 parce que on est dans le domaine de biso côté là maintenant tout travail kuna penda entre 90 peut-être na rôle bata 80 1989 1990 côté wana na 92 musika mingi te mingi 91 90 91 ba maluba wana ebima ke na ba période wana. Or, biso te dit que papa atikaki biso, et ça fait le voilà que une année tikali. Donc, ba message sur mon réseau yoka papa le bail que bon tika la bossa ne bolingi. Donc, na bisi bino et là au propre ba 80% ba message wana oyo bo yebi yeba na wana. Nazala ba nena mwao. Et ça mingi tangu papa atikala kina ba une année 2 ans ya mukili oyo. Donc, ti pakamunyo so wana zolo bana biki na oza swati. Côté Moussa Albaki, so bolingi bosal ne bolingi. Donc, les gens qui période wana, tu as une année. Année là pour préparer ce qu'on nous ça va bon. En nous ça va bon. Vous savez, alors ben, bon carabada toyo. Et bon noter ba ma cessé on a d'autres pesabino. Abi ba ba na ba kaye, bo tchara ba kaye. Bo mona. A momel masanga, atumbi zamba. Tanga tumbi zamba mpuka tibra li bulu na ye mbango kuna vipere bigorodo mule ya kokata makamu tango mule ye mbisi akufaka na maite wala nyoso papa mbisi akufaka na maite siko nani mbisi nani ligorodo. Est-ce que vous savez que vous avez sur la miss? Tout le monde a dit la miss. Point d'interrogation. Bisous, le Seigneur, tu as la miss. C'est quoi tu as dit? Tu as la nyoka. Nous avons une réponse pour les gens vidéo. Nous avons découvert une vidéo, et là, on a appelé polele. Donc, nous avons une vidéo, nous avons mis ça dans l'internet. Peut-être na ochamo semeno ezola na ya makambo ezosala masikoyo ba détail yango pena mobimba nango uzomona magorodo misal tata na mama batali mwana biso misu libanda ala problème bake pa yanga nganga ya okay cheba kona ndako wana azuya kangi bango elongi atie bango bosali talatala abiso kana longoli tata abino nyonso bofungola miso na bino mpena botala kuna bien bafandi boye ntango bafungoli batalaki tata bafungoli mpena miso bien bayetala tozala biso ka ndenge moko ozomona or bango bakize mwana réponse nango eza na video moko boye eza connecté eza na vidéo moko boye peut-être mingi pe si bo sosola mo boye bi eza nini mais répond kaka na makambo ezo sala malelo ozomona est-ce que lelo bakimbangise papa lo bakibako ya ko lukayo mutaye pe na porte wa beti kaka bosa mela wapi est-ce que lelo penza na ndenge toza boye wana toza pe na fier ya ko mériter yango. Tout ça, ma camion sur le Sala, et ça, autoroute, au lieu de kende koto, tozo kende deboy. Mais tu le dis que tu es en Allemagne. Mais autoroute, en haut, faut que kende za oyo. Mais nous sommes dans la même autoroute, mais tu es en sens contraire. Mais ce que tu as espéré que tu as la sortie, kuna, na sens contraire, tu as tu écoutes la police avec, tu as kende, bon, ça me canne, tu peux se me canne sur bien, ok. C'est comme tu as kende Allemagne. Mais Allemagne est la beauté, bonico. Tu es bien déjà tu as un GPS. Tu as un GPS na biso to kende boy. Tu kunande to bimela. Bon comme on a liboso frontière à Italie, ba policier italien ba. Abi quoi ça me kanda wala ça me kanda. Mais bien bo kende. To kende na Belgique. Mais to kende sko na ni kuna so Allemagne so Belgique. Sorti na biso robete. Vous avez kende na sens mabe. Kuna te bo continuer ko kende. Mais ce qu'on a tout na bino, vous avez espéré que vous avez ça la sortie wana. C'est comme le monde va si peu de l'accès.
tout le monde a monté, tout le monde a monté. Mais mon toit n'a pas habité, toke de kaka, toke de espoir, les amis. Beaucoup de pays en Italie. Beaucoup de gens qui ont fait des pays italiens, vous comprenez. Mais le but est de passer la carte à Italie, tu as bimé la kuna. Tout chemin mène à Rome. Vous comprenez? Tu as bimé la kuna. Bon, si l'Italie, bon, boum, quand il a mort à Moussous, mort à l'Italie. Bon, bimi sous la sens, bon, ok, donc, donc, bato yesu le nebilo nini te to kende bozaka un espoir ke bo kende ko bima yango ba kimbangise nyoso ezo sala malelo ba oyo ba tie mutu makasi ya kokanga na makambo ya division makambo nyoso ezo lakisa ke soki kaka division eloko mo ko sala mati mais ba kimbangise bazaka mutu makasi te to ko kana te oyo ngakona to ko kana te balo batala makambo do sala do me mapasi na komote to koyokana te na mko to koyokana te normalement bato wala nde lero yo baye komitika balinga bayoka kibokonzi yango moto tika soki lelo yo moko amatiki bokonzi pour batuti ya kwe to ya mata pour batuti ya kwe mais bakobanga bokonzi yango ba ngala ila kufate mbali balo bakona to ke bwelo ba kimbangisi baye pa papa simoki yanga ni sikoy papa simoki yanga na biale mwana kingambi fanda wana bakosala eloko te mbala moko tanga kochakala bamindele nyonso mbangu bapakati mbangu omoni mais ekosalama ndenge na ndenge toza lelo boye deja nyonso esalamaka lelo surtout na ngambo ya to ebala eloko esimbaka su te ekomi kaka na banzembo ya kofabrike na makambo ya boye na boye mais espoir ezali ke tokende na Belgique sorti moko ezali wana tokosala sorti ebima côté donc na Belgique to kutani na ba policier ba pays différents de chaque chose eta bo zonga kuna bo nzela bo dokina ya mabe to bitete donc ba policier na lokola makambo nyonso ezo sala malelo na mboka na biso ta neti lelo mutu pe ala kozala pe na esengo mutu pa kozala na esengo ya ko appuyer neti gouvernement oyo ebomi ba makambo nyonso Congolais aza susu na valeur ata moke te nayebi ke soki oza angolais okoloba biso mpe awa toza malamu te eza solo soki oza congolais ya Brazzaville okoloba ke biso mpe awa toza malamu te eza ya solo parce ke esika oyo fo ebanda makambo kuna baproblème ezali yanga bomoni dose ya pasi eza plus na RDC ke na bakongo wana mibale mosusu wana okende bo batuti babengani bino babona bakongolais oyo ne moto asalaki odio na bi congolais nyama congolais yo congolais moto ya soni congolais oya koloba nga o nga congolais musenzi yo congolais yo congolais ozokima isibina bolingaka koya na ngola lokola poto te yo nyonso eza mpona nini et puis moto mpe aza mpe fier akende kodefendre parce que c'est vrai réalité eza ya wana boluki résolution oyo ezopanza bato kuna nde bisika mpe mboka ekomi lokola fulu efulu mpe ya solo kwa tala video okomona place baboka basulu bona ndako yango place bato bazolala okomona bamilangi oyo milangi oyo ekena bapoto basombaka baizine ezali awa eza kosala recyclage kokangisa bamilangi wana okende deja na biso na baamerika awa soki moto ameli koka ya boite abwaka ngo te atie wana ndako bato bafandaka ebele soki botondisi mwa sacha molai ekomi ebele tuso apali oke kolibera yango ozwi mwa $100 ko me kuna fulu mwana asisi kotanga classe toza na baneve ya ndenge wana asisi kotanga classe bien pena ofutili yema quelque chose ake na université atangi mpe tangi tosila mosala eza te ozomona mosala eza te fo zala na pede liboso fo sala nano boye fo sala boye suka tindela nga mbongo nasomba moto nga moto yango osala moni na asataki wewa moni $1000 ndeka $1000 asalaki wewa ozomona tindelaka mbongo asalaki wewa licencié sikoyo yo mpe kimbangisi mpo na nini ke mpo shadera akende na nkamba nga
nazoloba te Fayulu akoya kobongisa RBCT na biso na oza honnête nakozala nakoka gumoko na simkwa soki pena kaka ke parce que makambo yango ezaka flou moko bolobi yango na réalité moko mpe donc gumoko na koyoka pena zoko batangi penaki babiki Fayulu président ale Shadari Kabila nyonso balongwe système elongo na koyoka gumoko donc na simkolanga pena na kosala émission pena live pena donc na invité na okende utwa okende na ba restaurant mo pena donc et donc au salon moi donc au salon moi ya au salaté quoi donc au salon moi OK celui là Hollywood celui wapi tout ça donc au salon moi ya nini quoi donc on va pena goût pena donc goût donc a goût donc on va goût pena donc on va goût pena exactement que parce que yé aroya ko bongisa te parce que on est dans les signes et vous l'accès lingomba ya 3 égale et malgré ça na clé boa on a ce que comment na clé boa moko visible c'est quoi pas force ça ma force tala moka mobimba et voter nango Martin Fayulu ils ont monana moka mobimba partout azokende yebo mkwana na ebisaki binoti nga Martin Fayulu na yebi na ngai penati bon batawa joma yoza muto Martin Fayulu po yoza bote nga ezaka soko za mutu ya esprit oza esprit ya nzambe soko za esprit ya nzambe ata yo soko eloko moko eza vrai molimo ne ko bouger relaxo ke eloko eza vrai soki pe mutu aza esprit mabe a pousser pembeni na yo oko sentir quelque chose wala eza une réalité o etambulaka na bato batiaka espoir na bango na tata nzambe soki eloko eza vrai vrai wana zoloba ke ya quelque chose soko za l'esprit ya nzambe ko sentir soko zoya na ndako na yo nzoka nyoka moko sa kota kuna bomba quelque part soko za na molimo ya nzambe ko remarquer loko moko za clair to komona ka neti bien te et on se diriger ka côté pour nous oloba mingi yango mona makambo le sala makana vie na yo zoba ya bona le nazo ya boy do na sentir ka lokola ba na tape boy parce que za ndengwana molimo wana oyo ezola to ba nzambe ko ndemo za nzambe oza nzambe ozomwa mama Micheline alobaka ngona point noir ozoba tala pozaba kimbangu penza kimbangu yo ndemo za yo kimbangi so za kimbangu tata nzambe alobi to sala mutu na lolenge na biso papa alobaki bato ebele baza na badon ebele makambo ebele bandenge na ndenge likolo ya makambo mabe toza koetufe yango tala lelo tokomi na distraction moko dongo kaka distraction penza ozobeta mpe maboko na makambo oyebi ke eza mabe obeti mpe bere ya basurveillant batie moliro wana ya pembe awa ozoya mpo ozoka gu penza ozoya ozoka bien balonga kuna siko so kutela surveillant moko bondeko na yo oyo boyeba boya quartier moko siko oyeba subana tokolaka quartier moko penza lelo ekomi subana yo papa mayingi yo yebi ete tango omona bere na ye bomoliro wana eza te otamninga subana siko ozosala mpe na nko mpe mayingi azoyoka yo aza wana ye mpe surveillant ye mpe azokende église bokotalana te mpo ye azalaka kuna ozomona yo beti mwa bere na ye na mwa moliro wana subana soko oza mama na mwe na uniforme basali bango uniforme bambika bamba ya 3 égale à 1 mpo na kaka séparation tosepeli na biso siko toza koespere nini soki toza koespere nini ke na mobulu oyo ezosalama lelo parce que ntango bazoya biso makambo na biso tokobetela maboko te tokobetela maboko oyo kaka bapapa bapekisaki autoroute tokokende kobimila kuna emela biso na Belgique tokota Belgique bien sikoyo tozokende boye sikoyo yo ozokoespere ke okende koma na Belgique bazokende nzela Italie yango makambo tosala sikoyo baaméricain wana bazela bameka kote oyo mboka kimbango bango bayebi mboka na te lukuta tozokoperdre eloko wana ya motuya bakolongola yango bakopesa yango na libota oyo ekobimila mbuma eske makambo yango oyo esalamaka kala ekosala masusu to ezosala masusu point d'interrogation parce que eloko ya motuya oyo bapesi yo olingi kobimisela yango mbuma ya kitoko te ozomona tolobaka awa
Nkamba, Nouvelle Jérusalem. Donc, il y a Kaleza. Pour il y a Kaleza, comment il y a Kaleza? Hein? Pour il y a Kaleza, il y a Kaleza. Na ulongole loko ya motuya na kupesi yango na liboto ya kubotela ngombuma siko biso mbuma ni tozo bimisa ya en sala ni forma sika yo polaki tala soki ezala mutu azala molimo nzambo azolandanga ozakana ni forma na ndako na yo bimisa ngo na ndako na yo bimisa yango na ndako na yo kende ko ezala eloko ko mériter ko tokozala même ata na chambre na ote meza libabe wana ezali vrai libabe vrai libabe o kapela do ki vis-à-vis parce que na évité so bazo teka liputa ba chaya ya ba franc-maçonnerie ba chaba kompa wana na ba 66 na mutu ya nini ya maseke ba chaya wana bazo teka ngo ofele ba pesio ola tangote okolo ba biloko za mais ndenge moko liputa wana ya 3 égale à 1 na ba biloko ba franc-maçon les chinini ya franc-maçonnerie mais za ba ndenge moko ti eza ndenge moko siko ya ba franc-maçon ba na signe ya kompa na ba biloko wana nyonso na pyramide katana ici la te wana na lisu likola pyramide ozomona na ba signol franc-maçonnerie ya mwana siko oyo yo tozomona na 3 égale à 1 est-ce que boy 3 na 1 eza signe ya ezolakisa 3 égale à 1 ezalaka nango toyebi na kombo ya tata ya mwana me na sens oyo batieli yango ekomi lokola siko balogo moko oyo ezolakisa séparation omati na bisi boso kozala o subana parce que nazomona moliro wana te nazomona pe uniforme nga o subana soki liputa wana ozalaka wana kati ya ndako na yo ezala koya nayebi teke bato bakende kosambela soki na 26 soki te okokende kontinue kosambela kuna me zwa liputa wana ya libabe zongisa yango kaba yango pesa mama moko boye bokoba biso mama wana kosoupçonne nga leke na atange mission na yo parce que bato ebele ya 3 batalaka ebele batalaka ezaka na batechnique okopesa liputa na bien pesa ngo na motu moko akokende afrique oza oblige kolatango te oza na oblige kolatango te ozomona soko moi moto alinga balotsho problème seke motu wana aza motu ya franc-maçonnerie donc alingi yo mpo ozala lokola ye biloko wana nde yango wana nde esengelaki totelemela oyo ke bato bazokoka kotelemela te tokomi kaka bosiko tozoespere sikoyo motu azomona ke mboka ezokufa mais tozala toujours na espoir ya kolobaka Simon Kimbangu osala donc Simon Kimbangu asala mpo yo osali nini ya kitoko oyo kosepesa Simon Kimbangu osali nini réponse eza rien yo na baki tala makambo ezosalama na ngola omona makambo ezosalama na ngola tala soki lingomba lelo ezalaki bomoko lingi ezala penaki mokolo élection bangola ale mbala moko papa Smoki Angani monde babenga ye papa Paul wana siko papa Paul abivie papa yaka awa tozala si dossier moko ezali apona bobotisa papa voisin pena bio présidentiel akekita kuna ndenge papa Fumalongo mpo asalaka awa na lenge ya baélection papa ye kuna asali tout ça ozoloba tokozala na contrôle wana bagamon partout influence wana au stade wana boboa vayira mpena bavert blanc donc boétouffe pena babangomba mosusu wana nde bakobanga même bapoliticien babangaka kaka peuple bana bato mosusu babangaka te soki bakimbangisi mpe baza peuple soki neti likambo ane wana papa apesi kaka mot d'ordre alobi neti makambo ezoyeka na RDC wana il faut kaka papa soki ezalaki tozokokontrole mboka wana tozalaki na bolingo ya solo esali mpena ke on dirait plus de 50% na koloba ata ba 60% baza bakimbangiste bien basympathisant moko kimbangiste partout okende na baarmée okomona kolonel bokimbangiste oya kimbangiste sikoyo yo bino oza sirke soki papa Simon Kiangani apesi mot d'ordre papa koloba kaka ok liboye na boye kozala boye nalobi na bino soki boye esalami boye te bapeuple nyonso bobima libanda bokende kotelema boye parce que na bato basima munduki wana aza kimbangiste déjà mokonzi ya bagénéral oyo ke aza oyo mokonzi ya bacolonel mokonzi ya bagénéraux nyonso oyo ke oyo kaka chef d'état major oyo akopesa ordre aza kimbangiste akopesa so moto ayi bobete masa aza kimbangiste oyo lokola général Kanyama wana azalaki wana soki na oyo mosusu aye wana mongolo mosusu nani oyo mosusu mongolo kwa bamongola mpe bakombola ngo ekimaka oyo soki colonel aza mpe mongolo bato wana nyonso wana sikoyo mutu wana
aza kimbangiste siko bino bokanisi ordre na kopesa soki papa alobi boza sirika kotia bamiso basoda na nzela parce que déjà papa akobengisa ye na nkamba akoloba tika peuple abima libanda nalingi boye na boye te meme moto azotambusa alingi te akoma bloqué influence wana est ce que toza nango toyobe biso opportunité tokomona bakongolais azomema taxi na ye atie foto asimo gimbao kokanisa te aosala yango mpona foi te aosala yango parce que ayebi ke pouvoir en place ebangaka bakimbangisi baza bacamarade soki osali kimbangisi problème yo policier ya se so bakofunda yo sikoyo ekokende na likolo bakokanga yo bakopesa nimero ya nini na yo tala boye abebisaki kaka bakimbangisi na sens wana parce que bakindo batimba kokanisa te eza na cadre ya foi oyo nzambe na biso soki te ndenge wana te ya na sens wana te na sens yake bayebi ke bakimbangisi na pouvoir